Et pendant le week-end, malam, on a ma botte la bino, on a pas une yonso, vos amis, botte la bino, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, partout dans le monde. Mag FM, yalelo, et bandit ticket, et nzambe, abate la bino, na ma botte la bino, mobimba. Tofungo la Mag FM, pour na koeb sa bino, que dynamique nationale, yaba personne vivante avec handicap. Beba ki na ko sala matinal pona ko félicité président de la République Félix Tshisekedi. Na ndenge a poni madame Judith Tuluka azala na tête ya gouvernement pe ba sepela ki komona mbala liboso mwana mwasi akumbela gouvernement bolanda élément oyo. Milulu Oyo esangisi les 35 leaders ya ba association ya ba PVH ya ville à Kinshasa pe ba représentants provinciaux ya ba PVH ezali pona kopesa merci la président de la République Félix Antoine Tshisekedi Oyo aponi mwasi a dirigé gouvernement pe lisusu na promulgation ya loi organique Oyo epesi ba personne vivant avec handicap valeur na République démocratique du Congo. Ba PVH balobi boye chef de l'État Félix Tshisekedi azali moto ya motu ya pona bango po banda Congo ezala ministère ya PVH salamate kasi na motema malamu na ye papa Félix Antoine Tshisekedi asaleli bango ministère asuki wana te abakiseli bango cadre légal o ezali loi organique portant protection de la personne vivant avec handicap et de la personne vulnérable esengo na bango epesaki kitok. Alors, tu remercies le chef de l'État et le CPL Singa Makasiawa et Zali, Kolokota Biso Bisika Tozalaki, Peko Tombo la Biso Kope Sabiso place na ba institution publique et privée. Parce que l'hôpital Monaki handicapé Atanga te, a Rosa na place Morote, Azaga, Babengie et Boson. Tant à handicapé, à zamu ta rosanga, à zamu ta passe. Mais lelo, tout le monde a été équivoque ou en est longue, tout comme partout, on a biso handicap et comme efficience. Ba leader ya ba association ya ba personne vivant avec handicap o ba sangani na kati ya dynamique nationale de PVH de la RDC ba suka ki wana te balobi longo nya na mama ministre Irene Sambo oyo abundi potelelo ba ebaso o bazali ne bosono bazwa pe valeur na kati ya RDC bazwa pe musala pote bango nyoso bazali ba congolais komona musala o esalemi na kati ya ministère na biso vraiment eza musala moko makasi pe munene parce que na moment o ya ba difficulté ba guerre mais président de la république andimi kolande la suivi ya musala na biso de près a pesi biso loi organique secrétariat général donc ba biloko nyonso wana soki salemi ezalai pona bolingo ya chef de l'état na kati ya mboka na biso Congo. Alors eloko to kosenga na bandeko na biso ya ba handicapé botika ba polémique ya pamba ezana tina mon côté ministère na biso ezala kité lelo ministère ezali kota la musalo basali na kati ya ministère oyo vraiment tofandi bambula ebele to tikali ko mona ngote na Congo. Ba membre ya dynamique nationale de PVH de la RDC balobi milulu ya boye esengeli kolakisa ete ba personne vivant avec handicap bazali na mayele pe bwanya ya kotombola mboka oyo yango elongo na mama Irene Sambo basengi na chef de l'état ba consolider ba kina bango o babandaki tala bauti na loi organique ba yeli susu na secrétariat général en tout cas nyoso wana balobi papa Félix Tshisekedi oza penza ya bango. Zamba Sunga, abate la mama o aza ministre na biso. Toa na posa ya ko. Na ko senga la bandeko na biso. O bazo comprendre denge to zati. Na place o to komite. Ba mekana ko pousana. Vraiment to sikana tiraima. Total la misala na biso. Na deuxième mandat ya chef de l'état. To tia bangou maboko. To tika ko bendana. Vraiment. Ilo ko bendana. Ibo takambu mamala mouti. Nga na ko senga ke. Baninga mususu obaza na makanisi ya mabe obazo mona obiso otoza nango bezo ya kokoma nango te ça veut dire ba koma pembe na biso to sangana to koma eloko moko.
Tozali ko rappelé que les 35 leaders au bazali ko formé dynamique des personnes vivant avec handicap de la RDC balobi ba ko simba na elongo po te batombola mboka bokabwani ezali na esika te kati na bango po bango balobi inclusion sociale nde yango ezali devise na bango oya lingi ko kabwana mawana e asala mokili na e po ba PVH balobi ba ko sangana bomoko sima ya mama Irene Sambo yo mutozo kabola bango soni pe mawanao. Madame Josiane Maloba oyazali candidate gouverneur na Okatanga ayebaki na kokita na Fondation Maloua epai wapi bakutana kina président ya fondation Maître Billy Maloua basolola ki kitoko bolanda ile mawo. Moto oyo lingi kokende liboso ayoka kabakulutu tala mama oyo bomoni kombo na ye mama Josiane Maloba azali bongo candidate gouverneur na province ya Okatanga alobi avant que akende na campagne électorale esengeli na ye ayoka pe mate ya bakulutu yango akitaki awa na fondation Maloua kaka na cadre ya lito ya kofungama pote azwa mwa toli oyo koki kosunga nzela na ye akomaki awa président ya fondation Maloua kaka ndenge tolobaka papa humanitaire papa social ayambie pe apesie matea sima na yango avizitaki pe ba installation ya FM television asepelaki na oyo nyonso oyo akutani nango awa na siège ya fondation Maloua asengi na province ya Okatanga epesa ye confiance une fois aleki akoyeba nini akosala pote Okatanga ekende liboso koleka na ye na fondation Maloua epesaki esengo mingi mpo na ye mpo talobi moto oyo asanganaka na bato azali moto ya bato koyambama na ye epai ya président fondation Maloua esalaki ye kitoko basinistre ya fleuve Congo bayebaki na kokita na installation ya fondation Maloua epai wapi bakutanaki na papa ya motema malamu Maître Billy Maloua oyo azali président ya fondation Maloua bayebaki na kolelela ye bapasi oyo bazali komona bayaki po asunga bango bolanda elemo oyo etuluku ya bato oyo bozali komona awa na siège ya fondation Maloua bazali bongo basinistre ya fleuve Congo oyo wapi bandaku na bango ezindaki na mai tango mpela eyaki na ebale baye awa na fondation Maloua kaka na cadre ya koluka aide humanitaire oyo bazali kozela tango bakomaki ba composé délégation oyo ekutanaki sans audience na ye mai président ya fondation Maloua papa maboko pete o babengi Maître Maloua Billy Cléophas papa ya bana papa motema malamu ayokaki bango ba doléances na bango sima na yango a rassurer bango ke fondation Maloua eza wana pona kosunga ba ebanso oyo bakweli mikakatano car nul n'a le droit d'être resté sur la terre. Simana yango délégation oyo e kendaki yenda yenda tina kati ya entrepôt ya fondation Maloua bango moko ba moni ba dona bango o batu bayaki kotika ba sepeli po bakuti propriété ya mobange pe entretien oyo ezali kosala ma awa au point où balobi papa Maloua ba tela biloko oyo kino fondation Maloua ekoya kokabola yango sima na yango délégation ebimaki libanda elongo na papa boboto oyo alinga population congolaise pe ba vulnérable Maître Maloua Billy Cléophas yemei akitaki asololi na bango atalisi bango tina nini fondation Maloua ezali kosunga population ya lobi aza wana pona bokondite o député bo votenga te ezande papa social papa humanitaire ya RDC oyo asungaka na ye kaka soka moni ndeko na ye congolais na pasi likama oyo ekomelaki biso na kingabwa mobimba eza likambo oyo biso pe na vi na biso tosi tokutana na yango balobaka po mutu a comprendre pasi ya moninga il faut azala alekaka pe na pasi wana bokanisa te ke bino bato ya liboso nalekaka na bisika nyonso boza naleka na pasi wana nayebi na eta nini na situation nini bozali me tokoki kokende kobuskule bato te na makasi pour ke baya basunga biso kosunga pe ezalaka pe don eza na mosusu akoki kozala na ngo ebele
mais moyen abimisata un franc exacte. Ba papa ba mama pe bilenge o bozali ko mona ba sinistre ya quartier ya Yaoundé na Grand Monde Kingabwa ba lobi papa e sengwa boye to ye kaka ko tuna kasi osungi biso na mwa muke na sepeli na ko yamba biso ba yambi biso nga na zali chef de localité ya Ibale Congo Yaoundé na zali mingi molobeli ya population fondation na biso e yaki kotala biso na kati ya mabele et tozalaki na mpela totalaki bandeko nini bakoye ko sunga biso to lukaki to monaki batu msute kaka fondation maluwa mutu eko kotala biso bandeko ba bebisaki vraiment biloko ngai chef de localité témoin bandeko ba bebisaki na sengi motema malamu wa fondation na oyo biloko alakisi biso na sengi pe batu ebele ba chef ba patron ba nani ba kondinyo sotu ba soutenir fondation oyo bakoka koye ko baksesu maboko po fondation atana charge ebele. Ba tata na ba mama pe bilenge bozali komona ba sepela ki na ba réponse o bango bazui pa ya président ya fondation Maluwa. En tout cas ba lobby fondation oyo e kende liboso po ya boye ba mona na nuté. Nzela ya Lumumba ezali ya kobeba makasi na quartier Kingabwa na commune ya Limete ko bandana wenze ya mbila tina virage e pa ywa pinzeleza ya kobeba makasi bolanda elema oyo. Avenue Lumumba na commune ya Limete na quartier Kingabwa précisément tozali bongo na esika babengi wenzi ya mbila kino koma na croisement ya avenue Minikongo ezali na etai ya mabe okondimelangai talaka kayo moko na ba image esika wapi ba mituka na bato balekaka nzela oyo bazali ata na makuki ya koleka te esengeli otombola ba pantalon tope osenga moto amema yo ava oleka na nzela oyo babengi virage. Kaka, na ebandeli ya veni, oko konstate ba ma iloko la lak Tanganyika, e telemi telemi undire kaka, e zangande moto ako kanalize yango, tope loko la kaka bato bazalakate, e sika wapi, e pesaka pasi na bato baleka kanzela oyo, pona ko atendre boulevard, tope pona ko vake librement na ba aktivite na bango. Bato bafana kana bisika wana, ba profita ki na okasyon, tango ba moni mikro FM mag, ba loba ki boye. Nzela oyo, les gens n'étaient pas au boye, tu habitais leur onin, tu rigolouba. N'a pas conduit, va s'y mimboka ouille. Que ce soit gouvernement provincial, que ce soit gouvernement national. Balaka bisoke, n'a pas l'élection awa, bagoya pour babon, c'est la biso bandila ouille. Tomoni awa, quelque part, carabazo sabi bamba bamba. Ben la minute, j'ai la moko en a kingabuzati. Ata ba motocycliste auto mesana ko benga ba wewa ango pe bazangi malobate ba lobaki boye na premièrement manquement ba route ya entretien ba route ba koya ba flaté biso na obie mutuka mwa mabanga ba sopi so ka mbule beti ba e bebi si su ba bala en plus ya kolega ko créer ba érosion na bala bala donc moyen ya canaliser ma ya mbule zate ba ibinde ni ya canaliser ma ya mbula te toyebite okota na libulu pono bima tala maboko. Maboko, il faut souffrir, il faut toka awa faible distance na arrêt point chaud. Mais pour nos bimana, il faut otoka, otoka, o souffrir avec un mi-fra seulement. Misusu bazali ko évoquer ba raison o ezali ke route o ezali abandonné depuis ba la za projet à construction à venir et pa wapi et singeli ko ebaki route o et serva kana tango ba mbutez ala ka ebele tope ba difficulté et pa wapi ba population ba implorer implication ba autorité ba konzi bote la so Kingabwa Kingabwa si o tous les quatre coins ya Kingabwa to na sika ko le kati Kingabwa so mbule beti. Pour la robe manare qu'on soit transport à la Wenzambi la tour la point chaud c'est tout un grand problème. Nous allons habiter au côté la entrée principale la zone il y a Isam plutôt. Na minute au bas pratiquer mon soutien tout que le gâté monter le gâté et baby y a des gars. Bino mon botal anan. So botali abomo la genzele baby. Kowet yango batonga ba caniveau caniveau tika la abongo. Bango bato sa genzele ba kenda na bango. Selon constat, tozu esika oyo ezalie ke situation o ezali ko se généraliser pe e komi récurrente ndi melangai a na Kinshasa e pa wapi population asengi intervention na lombango e pa ya bakondi ya ville. Boende ezalaka esengeli ko tia miso pwete makambo ebongwana pe population ayebala ko profiter na deuxième mandat chef de l'État.
Mike FM kitaki na wenze ya mbila na quartier Kingabwa na commune ya Limete kotala eta ya wenze salite makasi bolanda. Oyo bozali komona boye salite ya model oyo ezali nde na kati ya wenze ya mbila oyo ezwami na quartier Kingabwa na commune ya Limete. Bota la model population azali koteka pasi makasi poto poto fulu ba matiti epai salite donc ya kosakana te awa kotoyo batie ba bassin biloko na se oyo pasi pe mawa bateki bazali koteka na ba condition moko ya mabe makasi. Papa kanda esala ngai na ye na osomba biloko pona zonga nako gouvernement na biso ba ko linga boye pe ba ndimango ka biso moko to boka salite ka biso moko to bele la gouvernement yo ta makambo est-ce que zalaka so mo moni baba boka ba salite ba pondu boka ba milangi ba ko kanga biso te ka biso nde ba ko lo wenze to salika mboyo gouvernement ba bongisa kaka. Nous avons apporté que le gouvernement est bon, ça. Et ça a mis au passé. Le gouvernement ça a mis au passé. Tolembi, passé. Tolembi, salité, on va dire foïde. Nous avons malaria, on va dire foïde. Tolembi, tolembi, belé. Oyo ezali pasi pe mawa Tomi Tuni yango administrateur ya wenze ya mbila musala na ye ninye po model wenze oyo ezali population azali kosomba biloko na basalite oyo ekomemelela ye lobi ba maladi ebele bele. A wenze mbila tonyo kwa maramakasi na bapero dambula boye toza a leste tala ba mama babiloko yango yo bazoteka tozolia me bazota biloko likolo afulu o juste bakonzi na biso boza wapi dala ne tobela batifoid tobela batifoid eza normal te salite biloko ya kolia likolo bafulu eza normal te tozo sepela so bakonza mboka na biso bazola na biso basunga biso toza leste botala ba mama nde baote so pe bokoti awa toza leste mai so tonda makasi. So ba rosamite mamalamu ba bongi sabiso ba nzela ba longola ba fulo biso mo ba jeune to na posa so ke sala ba benga biso to kosunga bango ko to lembi makasi to ko telema na ba fulu boete. Kote kabiloko ya kolia na ba eta oyo ezali kobende la population ba tifoid ba maladi ya ndenge na ndenge oyo yaka na nzela ya salite. En tout cas ba autorité bosala nanu quelque chose pe kote ya population botika komi boma bino moko nde bozali kotia ba salite boye après boya kolele pa ya ba autorité boye ba la santé na pas de prix kolia biloko ya salite zali kito kote administrateur ya wenzambila en tout cas aux 0/10. Tokende na district ya Changu kuna population bazonyo kwa mama kasi na o etali courant basengi na autorité ya SNEL bae ba ko pesa ya bango solution po balembi. Courant na ville province ya Kinshasa na ba commune ebele et beba na ndenge ya kosakana te neti awa tozali na commune Anjili na quartier 12 na avenue Laïque musika te na entrée Kimbuta okondimate kasi ezali réalité po toza na biso na katakokombe te na manyanga pete kasi en pleine capitale population baza komi tuna soki bakonzasinel babosa na bango to nini soki bokomi pembe na fin du mois bakomotindela bino mwa courant moko ya kretch ya koluka po baya kotika ba facture bofuta e bakoya kotika ali tanan ba moya boye ba milungé ventilateur roza nandaku oyebike bacha ventilateur to lala ata mwa pongi moyen ezati awa pe lokola na komina masina na quartier sans fil bande ko oyo bazana ba activité kotoyo bazo kemba na ndenge ya defauté pour la constitution clientèle na bango po il faut soit recourir na ba groupe électrogène ndenge bozali komona boye po courant kutu bosana na yo fofon ma papa bande ko baleli na micro mac fm wa awa biso courant donc to sala ta ba 2 semaines pour ya kate vu que to soma na biso pe groupe to sala na groupe courant ya kalisunte to beta pe 1 mois plein pour ya kate ba oya mtema mawa ba o ba ko sepela ba bongisa biso kuwa na sanfito ando sai la kuwa ndenge to bando sai la nakala
na kimbanse ke pe constez la kindenge moko ndeti awa na rue Kimbangu na quartier Kabila bande kwa kote oyo basé la courant ba carte prépayé kasier comment manœuvre na ndenge a défauté à cause des ordres ba toasiné la mupanzi oyo ya mboka selon témoignage ndeko oyo zo bénéficier sous na courant normal tendenge ezala ki liboso ezala ka suite ya ba moko ba toasiné ndenge basali ki babi sa bongo courant ndenge nini na bande l'air basali ba taki courant na bango ezala ki na ba limite oyo ezala ki respecté pour na ba charge hein ndenge ba calculer ki ba charge mais au fur et à mesure les tozo kende la courant ko beba e ko beba na ndenge nini ba komi ko déborder ko lexa ba limite oyo ba ngo ba taki na limite oyo ba taki ndenge courant souki la ki omona ba to yanga mu susu kuna soki ba leleli bango ali ba ke kuna na signal ba pesi ba mbongo ba ye ali ba baksi susu nini singa ali e baksi susu charge mutu ala pe wa pesa courant ye pe na tourne susu ba to oyo ba pembe na so ba leleli susu sa nini akabi susu courant Oyo nous avons collecté inefficacité à cause de SNEL, nous avons servi la population, alors que chaque mois, la facture est liée à ce rendement courant, c'est liée au Canada, la réalité de la population va vivre chaque jour. Il y a un abyss au Mac FM, tu vois, qui me le paie, je suis Félix, en tant que Chulombo. Papa, tu as un abyss courant, dans la ville province, à Kinshasa, la politique, le peuple d'abord, la population, va se rendre à défauté. Oh, tu l'as quitté, tu l'as dit. 100% information, Malou a toujours. Direction Kintsaku na commune ya Matete eza tellement ya kobe ba salité nzela ezo ye bana susu te kezala nzela Bondi melanga bana Matete o baebi frontière ya quartier ngufu na Kintsaku peut-être soko longwa Matete kala okoye bango lisusu te Tale bele ya matiti pebo soto na maya salite e vanda na ngona balabala oa munene o boyebaka ezalaka penza asfalte kasi lelo goudron kutu wayenda talabo soto soko zole kawa fokanga zolo po omwayente. Bana koto balobi ezakaka misala o babanda basundola nde luki makambo nyonso. Vraiment to mona ba jen ya esala esala men suite ezate. Vraiment toujours batté au juste aligné mais pourquoi moi bah j'ai eu zéro bateau bah j'ai eu ça la coto bah là c'est comme les hommes mais logo exacté donc sont des aventures moi toujours comprends été dans Boka tout ça dans quatre centre ville côté là bas salité à bouer pendant la carte bas centre ville surtout outil bamboka mais surtout tout le monde mais côté là salité on a quatre à province y a quatre y a ville province à qui tu as ça moi c'est déplorable Bon, justement, tout ça, c'est un des bases principales pour la réhabilité de Sika Oyo. Tout ça, c'est pour la Bango Bakonjamboka, ceux qui ont été en train d'intervenir plus rapide que pour la Bango Bakonjamboka. Bakonjamboka, Ba kondye bota la pena nou balabala oyo ezali balabala moko munene oyo koki ko facilite trafic ya bana kisenso na bana matete ba tambola ndenge longo bani kasi mikolo ekoma nango esundolama insécurité kutu kolobate balabala oyo ekoma na solo moko ba maladi ba insectes ebele oyo epesaka ba maladi etondani a anesika oyo bobate la pe population ko sonye Tokende na komini ya Ngiringiri pa yuapi direction asosa e komi mabe makasi pe impraticable population basengi na autorite. Baye bako bwa kalisu na bango ya mibale po na nzela wana. Direction asosa na wenza bayaka na komini ya Ngiringiri eza yako beba na ndenge ya kosaka na te. Direction oyo esali tango molayi depuis ekoma mabeboye. Bino moko botala ezali zibate ezali nde makadam ebukana tango mvula ebetaka nde ba mai efanda kaboye. Kote mususu fulu oyo bomoni ezali basalite ya wenze nde batu bayaka kokanga wana olie baya kolongola yango efanda wana esali ngomba kaka ndenge bozali komona awa circulation e koma pasi makasi pona mituka on dirait ba autorité bazali komona te nzela oyo enyokoli population na ndenge ya kosakana te surtout ba chauffeur pasi ve tata wela nini boarding na ba clean na ba tamakolo pasi
pour tout à autorisation où la rente là na bat makolo ah quand les joueurs ont tout à maman bat ah pour ma boule na bango oh peut pas ça ma boule sur ma bise nzela on dirait que musique que ti mata digibal tous à tout à manifeste 24 ti abaya 5000 fois 5000 fois vous aurez 2500 quoi les boules faut comme ça bon tina destination petite ville pour na komawa il faut des 5000 fait kofi moto tout ko lobaté pas ça ressort la tenze là tous les bateaux juste ces années nzela bébé pas bon c'est nzela papa. Papa fachate la soli kambo. Yaza mwana mboka. Tolingie mingi. Tochie moteme pana nzambe na ye na sena mabele. Asa yisa biso. Prince, o basa la prince abimaniti. So ke bomuna basa la prince. O perso nzela oyu. Basali ya sosa. Basili si. Ndongo tu. Rendez-vous ya peza la 24. Po mata ipeni. So 24 tala onengezali. Tala manifeste. Po sa manifeste. De so komika 15. Okuta mbute ya jia bajete. Po longo ke ipeni. Umabe 3000, 4000 fona moto. Kobeba ya banzela boye ezali kitoko te ezali ko perdre beauté ya ville province ya Kinshasa surtout awa ko ba veni mususu bazali ko bongisa nzoka nde banzela ya minene ezali ko zwa mama na kara to ko interpeller kaka na ba autorité ba ye bananu ko bwa kalisu na bango ya mibale na direction a sosa o ekenda nsango po soki ebongi ezali pe raccourci po ekosunga ba chauffeur pe po na kima bambuteyaj so kinzela oye bongi ikusale loko Mag FM esale bino reflexion pe constat pona kolobele la base a ba pon mingi ya vi province ya Kinshasa oye sangisaka ba veni tope ba quartier ici ekoma neta moko ya mabepe ekoma boucher bolanda elema oyo. Basse ya pon mingi oyo esangisa ba commune tope ba veni tope ba quartier ya ville province ya Kinshasa ekoma nango boucher na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona soki okomi na première rue okomona se ya pon na etonda na milangi pe salite kasi ezwa nango kara epa ya ba autorité ezala na ba pon mususu kaka ndenge moko yango ba kinwa bazali komituna eske ba autorité ba monaka tope ba monaka yango te nde yango ekoma ko créer ba problème mingi surtout soki mvula ebeti ba inondation ezali ko salema na ba veni tope ba quartier po ba se ya pon ekoma boucher moye mai e circuler malamu ezali te population ba komi konyo kwa mana oyo etali malaria po bosoto etonda wana makasi na yango population bazali kosenga na ba autorité baye bananu kosala service moko oyo kosala ke ekira katope sala ka suivi ya base ya ponyo sona ville province ya Kinshasa po modèle o ezali kosala salité ezali kobebisa beauté ya Kinshasa boye kitoko te Mikolo yo na ville province ya Kinshasa embouteillage ezali sous selo kwa kolobela tepo e komi na ba coin nyonso tope ba commune banzela ebele ya ville province ya Kinshasa embouteillage ya kosakana te ezala ba we wa bouchon ezala mituka bouchon même bouchon nati ya bato makolo ko tambole komi pasi makasi bolanda elimo yo. Mikolo oyo bakinwa bazali konyo kwa mama kasi na oyo etali problème ya embouteillage na ba commune tu ya Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo problème ya embouteillage ezali ko se manifester makasi bakinwa bazali kolela pe bazali komituna ninyango ezali ko créer embouteillage kote misusu to mituni est-ce ezali suite ya kobeba ya banzela tope ezali suite ya kozanga banzela yango ezali ko créer problème oyo embouteillage ezali ko komisa transport pasi pe ezali ko matisa kuya transport po ba chauffeur mingi ba komi na système ya demi terrain ba kinwa bazali ko lela makasi po vie sociale yango ezali nango pe malonga te ba salaire ezali ya malonga te transport ko mata ezali konyokola bango na ba revenu oyo bazwaka ya mukie bazali kosenga na ba autorité ba trouver
bango solution. Tokomi na suka ya Mag FM kasi tozali na page rose. Botama elamu na bebe presidiel kitoko. Oyo abotama mokolo ya lelo bana bazalaka lipamboli tangu tomona kabana bakola kezalaka kitoko makasi peto kumisaka nzambe. Wumela na mokili ya tata nzambe kola sena loboko na ye bebe presidiel kitoko. Toko mina suka ya Mag FM soki bosepela kina. Édition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingina. Équipe technique, pe rédactionnel, na sme caméra, bazalaki mi baleo, basali kitoko makasi ba filme ngayi, tozalaki na Junior Santos, pe na Israel Musongo oyo, basali musala kitoko, popo monanga, nabanda kunabino, montage, ikumbamaki epaya, peta franci, yaya ya baleki, ebele, kasi, jamais toka wana sanko luba, maluba, motuya oyo, papa nabiso, aebisaka, biso, toujours, nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Wana maloba ya yemeye. Dadi de dadi papoune. Maître Billy Maloua Cléophas. Boyoki. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Nganabino. Tokutani mikolo ezali koya. Sokinzambe apesibiso lisusu bomoite. Te.